Bonjour, ma bande de Konabiso, Nyoso Yahimer de Kinshasa, Sango ya Congo, Bayenyoso Basuli Bako ya Kolanda Biso, Ndenge Zalara toujours, Kopé Sabino, actualité politique, ya Mayezali Kolekana Nambo Kanabiso, Ezalaka devoir Nabiso, parce que Ndenge Zaboye Tolo la raté, chaque fois Toko Tara toujours, pour na Kolukela Bino, actualité politique, ya Mayezali Kolekana Nambo Kanabiso. Lelo Tokolobela Nini. Lelo tokolobela 3 sujets. Sujet ya liboso tokolobela sur nomination ya futur chef d'état-major général. Eindi nani koyebisa bino ke non ndenge bwali komona boye banguna basali à l'est. Ni yango ezali kolekana au juste na RDC. Na butu ya lelo bakangi 5 mercenaires français. Na kati ya ambulance. Bombo maka ambulance oh. Mais toza na kati ya couvre-feu. Ambulance o de gezo kimela oyo. Moyen te batala boye mindele na kati na chauffeur a muntu mindu papa bino boke wapi na kati malade azate nini yango ezali kolekana terrain ezali mabe na niveau ya communauté internationale. France a comprendre que non, petit à petit azali ko perdre contrôle ya Afrique. Voir kutu na butu ya lelo bauti ko tenter ko bomape président ya Madagascar. Donc j'espère que lelo to repenza to rebinisa. Donc na kopesa bino ba point essentiel. Bon continuer ko partager ba émission na biso, bo s'abonner na chaîne na biso. Bao ba encourager kabiso ba continuer na ko encourager biso, bao bazali na ba remarque, basali ba remarque, bao ba mesani ko finga. Bo finga malamu. Donc biso to kolemba te, tozali ko continuer musala na biso. Na deuxième point, to kolobela sur séminaire oyo ezali organisé par le chef de l'État à organiser séminaire na ba ministre nyonso ya gouvernement Sama Lukonde. Parce que jusque là tu allais consentir kaka na secteur ya finance. Donc excellence Nicolas Kazadi ndenge azo sala musala malamu, azo sala mobilisation ya ba recette na ndenge moko ya kosala te. Mais ba mususu tozali consentir te. Ministre de la Défense, toujours au cayoté. Ministre de l'Intérieur, bon, toi, il est au cayoté. Bouger Nissa. Alors, ma troisième point, Maman Nalikambu. De Togoye Basikoyo, Nani Ayaki Nanani. Mission ya FCC. Mission ya Lamuka. Ensemble na fidole ambongo na abesho les cartes na bango ezali nini. D'ailleurs na ko flasher le bino eloko mo boye badengi nga déjà na ba poche ya moko ya ba pasteur munene na kati ya église catholique. Nini ezali kolekana na robeta yeme libra okolapa comme ça yo mutu ezali kolakisa haine à la place publique contre le chef de l'État. Yeba siko ke non mabe ozali kosala to koyeba yango ba mokile koyeba yango parce que lupangu oyo cardinal Mosengo atika asomba mwa lupangu na ye yo lingo misango lupangu ya église. Dans famille badengi nga déjà to robeta yango. Alors sans plus tarder, avant ton banda émission la biso ya lelo, bon Nicolas pena na zongi
naye pena donc 10 sur 10. Donc otengami tozongisio na nzela oye na ndenge ya bien tosololi pe na ndenge ya bien oye na ndenge ya 10-10 toke na 10-10 na makofi toke na makofi parce que bapaya bakoya kosakana na biso te jamais. Avant to banda na point na biso ya liboso Eleza Ntambwe place ozalaki makambo nyonso oyo bosololaki na Katumbi mpona kobanda komanipule opinion yebaki no tozali au courant okomi na kati ya chaîne na yo ozali koyamba bato ya théâtre mpona kolobela liwa ya Papa Kajombo. Bien sûr ezali secteur na ye oyo abandaki koevre domaine na ye oyo abandaki koevre mpo ayebana na mokili. Mais depuis un certain temps Papa Kajombo akomaki défenseur ya RDC. Papa Kajombo akomaki kodénonce mabe ya batu oyo bagera mboka oyo mabe oyo balingi basala keno bali batu malamu oyo Papa Kajombo abandaki kosala yango wana. Sikoyo mbongole ya Katumbi okomi koleka na media mpona kokotisa confusion na mitu ya bakongole keno Kajombo akufelaki makambo ya théâtre. Kajombo akufelaki makambo ya théâtre te monsieur Elezer. Kajombo baboni ye koboma parce que abimisi ba vérité sur la nationalité ya monsieur Soriano. Nani ayebi yango te? Mama Chako akufi awa. Combien de ba famille ya Mama Chako yo yambaki na chaîne na yo? Pululu Vera biso mabele akufa awa. Combien des artistes et comédiens oyambaki na chaîne na yo? Eza na comédien moko ya Muyombe Gauche oyo azali kobela tomoni kutu pasteur Wallace akendaki korendre ye visite. Combien olekisi famille na yo na kati ya chaîne na yo mpona kolobela yango? Batu ye Papa Kajombo na ndako na ye bakoteli ye bamenase ye babeti ye bampoisonne ye. Combien de fois yo kitaki epai ya Papa Kajombo mpona kozwa ne fiske image kolakisa yango na monde entier? Lelo olingo kotisa confusion na mitu ya peuple congolais baoyo bazali esprit faible balanda makambo yo ozali koloba. Monsieur Lezer tozalaka bien to continue kozala bien koluka te opesa biso ba jeune communicateur oyo tozali kobundela mboka na biso oyo tozali kodénonce mabe okamata okotisa confusion na mitu ya bakongolais neti Kajombo akufaki kaka abeni to Kajombo akufaki kaka na mosala ya théâtre alors que azalaki wana neti défenseur ya peuple congolais. Donc yeba keno kabale ezali kosala tozali au courant na yango mais tozali kotalisa yo parce que ezalaki moko na biso même si Olanda Katumbi vie zonga na nzela sala musala na yo ndenge esengeli tika kobuka lukuta tika komanipule peuple. Matanga ya Kajombo eza matanga moko mpona biso bakommunikateur tokozala wana mombondo yeba yango tia yango na mutu na yo epuis doso ya Kajombo tokotikala kotika yango te wana nalobi yango. Alors tozali kokota na ba sujet chaud ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Balandi na biso nyonso ya rumeur de Kinshasa sango ya Congo nali koyebisa bino keno bamakambo oyo bandaki kolekana na mboka oyo ezali inacceptable. Boni bajeune oyo bazalaki na kati ya ADF mais na nini to ndenge toali koloba awa base retrouver na kati ya FARDC baza na FARDC bazali kokommunike na banguna bazali ebele bazali pe na baimage awa batu oyo mokili eyebi bilile tambola bazali koedorge bandeko na biso bakongolais. Nani azali na manœuvre ya kokotisa batu wana na kati ya FARDC?
babanda koboma bandeko na biso ba congolais. Constat ezali vraiment amer. Dernièrement awa inspecteur ya FARDC habitué vraiment ya terrain akiti na niveau ya est pour ça la inspection mbongo 13 millions de dollars eza awa na Kinshasa au falaki ekende déjà na est pona ko aider ba voyant héros na biso oyo bazali ko bunda na front mais mbongo wana ezali awa banani basalaki keno mbongo wana ekende kuna te kobanda na likolo na quelques généraux na likolo ba likolo ya armée na songe ya armée douboye bakeno dans les prochains jours Tata Mokonzi a nommé chef d'état-major ya sika et le reste oyo bazali plongé na kati ya détournement ya mbongo ya bavoya héros oyo bazali kobunda na est ya batu oyo ba comprendre que non cop na bango ya koteka ba minduki cop na bango ya kobanda ko collaborer na ba ADF koteka ba teni cop na bango esili awa sikoyo baye na cop ya sika ya linini yali kokamata sikoyo ba collaborateur ya ADF wana na batu oyo bazali bango moko ba ADF kokotisa bango na kati ya l'armée na biso en complicité na quelques généraux oyo bazali na niveau ya est bango nyonso te mais quelques généraux bali kokamata bafecte bango na ba bataillon mais okande batu wana bazali ba militaire te mais batu wana bazali nde ba ADF oyo musala na bango ezali kobanda kobenga banguna baya koboma baya koégorger bandeko na biso na niveau ya est yango toali kosenga na Tata Mokonzi son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le commandant suprême état de siège ekatisa ngambu ezala na nord pe na sud Kivu ekende tina Manyema parce que banguna wana ba changer stratégie. J'espère que inspecteur ya FARDC auti kuna apesi rapport nyonso mais biso pe toali parmi ya baye oyo bandeko na biso oyo bazalaka kuna na est oyo bazali ba frère na biso babengaka biso pe pona kopesa biso information ya maye ezali kolekana na terrain parce que batu bazali mieux placé ya kopesa rapport baza wana bapesa rapport ya malamu mais ezali pe na bakwe mususu oyo leo moko pe kidiba bazalaka na information te mais bandeko oyo bazalaka kuna babengaka biso pona kopesa biso actualité politique pona kopesa biso situation oyo ezali kolekana sur terrain yango wana en tant que communicateur ya mboka toali koyebisa yo boye Tata Mokonzi toali kosenga yo boye état de siège etambola na est mobimba en général état de siège eya lisusu awa na ville province de Kinshasa parce que mabe ali banguna ya RDC bali kolala pongi obe ata mukete bali wana kamuteme ekobeta duku baya bazongela mboka oyo ndenge bamesanaka kosala bamafia mais biso tokotikela bango temps ata mokolo moko te nani azali chargé ya korecruter bajeune ADF les jeunes oyo bazali chargé ya koégorger bandeko na biso bakongolais ezali madame Jezabel okimi matanga ya cardinal Mosengo po
pour nini okimi matanga mais ye mutu ayaki kosala messe ya anniversaire ya mobali na yo le 4 juin asali messe après une semaine via bandi malade awa Mediapart alobi déjà nyonso ngai te Mediapart alobi nyonso siko pona nini okimi matanga ya mutu oyo abandaki kokende kosalela yo ba inauguration ya ba centre de santé na yo kuna na Kinkoli na bambongo oyo bopia awa na mboka na biso yo na mobali nao vérité bebisaka bilamba te omenase nganga mpe na menase yo nazali congolais de père et de mère donc mutu abangisa moninga te bino boye koya na mboka na biso awa bouti na mboka oyo bino bouta wana boya awa bopia nyonso bozeli yango awa siko batu oyo bandaki kobenga tokei boye olive abengi biso tokende tosambela mpona centre de santé na ye tokende kosala messe mpona anniversaire ya mobali na ye na matanga oye te mpona nini yango bino bareste ya bandeko na biso bakongolais na bareste ya bahomme de dieu yo ozalaki wana ozali kodenonse seke obandaki kodenonse mpo bapesa yoka mbongo ofanda nye ozali kodenonse mutu alongwe na pouvoir bato wana reste na bango kote bango bauta na kati ya Rwanda yebakeno soki deja oreverse ye coûte que coûte te akoefase yo donc là ozali kodenonse ye continue kodenonse ye tina suka le nakoya mwa rapprochement mwa gentillesse mwa kade yango ya kosala messe yebakeno akolesa yo mwamba le nakolesa yo mwamba yebakeno obligé okende kokutana na Jacques Chirac siko azalaka na lufu azalaka na Marseille azalaka na Dijon ete ya bino lero ali musali ya nzambe sala musala na yo ya nzambe ndenge esengeli soki conseil ezali na ndenge ata normal opesi conseil ete no ozali kolakisa deja position na yo boye na face ya mokili mobimba no siko obandaki kotelemela eloko wana le mediocre bakende le mediocre basala boye me bino moko wana lisusu kaka le mediocre wana bo alongwe abengi bino lisusu bokomi bapire magazine Mediapart elobi nyonso sur ba circonstance ya liwa ya cardinal Mosengo ngai te siko moto azali chargé ya korecruter bajene nyonso wana Jezabel Olive oyo azali kobeta bacope na kelke bagénéraux kelke bacapitaine kelke bamajor bokotisela biso bato oyo donc bazali na raison na bango sikoyo na kati ya FARDC banani bazali koapuye bango ezali quelques pays ya communauté internationale oyo bacomprendre que non bakomi koperdre petit à petit contrôle ya Afrique contrôle ya RDC nabetelaki bino lisolo awa ya réseau oyo bademantelaki na niveau ya Rwanda mais lobi awa nali koyebisa bino bakangisi mercenaires français et puis na baminduki moko sophistiqué donc baminduki moko ya kilelo na kati ya ambulance na kati ya ambulance batali nzoka nde ezaki nango ambulance te baki na bango ba médecin te me baza wana neti baninganga
balalisi pe je ne sais pas ekeko soki nini soki maneke balalisi ba décorer neti muto malade mais bazali ko ya mais ambulance moko be soki amoni ba soda nda komi ko sala ko sala ba alerte mais soki ba soda ba alite ali ko tambola normal balandeli mouvement na yango bazali ba mercenaire sikoyo nani atindi bango batu wana bayebi keno bango nyoso baza na kati ya bafile ya IGF yango omoni tata mokonzi azobengisa baministre nyonso na kati ya séminaire ndenge asalaka yango na bagouverneur koyebisa bango bosala musala parce que ti sikoyo nazali korepete yango nali kotia mai na monoko te seul ministre oyo azali kosala musala malamu ezali komonana ezali ministre ya finance son excellence Nicolas Kazadi ye mutu ali kosala musala malamu bareserve ya bafrere ali komata donc ali kosala musala na ndenge moko ya kosakana te papa wana mais bao mosusu tozali koyoka bango te ministre ya intérieur tozoyoka yo te sur terrain tozali koyoka yo te na bakomine mosusu bamama bazali kozela kaka okuluna eboye ozali kozela nini mpona kozwa badisposition ozali ya biso ya parti mele ozali kolala tokoyebisa yo ke non papa oali kolala neti na minute oyo ali kolala kolanda makambo yango bila te kolanda makambo yango bila te akokwesa yo na libulu ngai nalobi ndenge ezali wana papa mokonzi akokota na baministre nyonso na kati ya séminaire ekozala na plusieurs invités oyo bakoya wana baprofesseur ya bauniversité mais bakozala plus focalisé na 6 piliers non 4 sécurité santé sociale ya peuple congolais na mobilisation ya recette ba entreprise na biso donc bakobengisa na ba DG ya ba entreprise oyo bali kosala mpe musala malamu bakobengisa bango wana nyonso wana mpona kopesa bango ba directive parce que la réunion yali kosalema butu comment bako anéantir ba communicateur comment bako anéantir bato bazali kosala éveil patriotique comment bako anéantir ba poche nyonso ya tata mokonzi mais boye bakeno biso tozali na bino lisu likolo ya lisu tokotikela bino tante toali na bino tina li fobo donc lero ozali koya koambrier RDC yebakeno okokutana na biso ba jeune leader patriotique tokozala wana mpona kotalisa bondoki na yo kimuyibi na yo alors peuple congolais nyonso en général to continuer na soutenir Yabiso congolais 100% son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukolo ya lobi nakei nanu na réunir bamakambu nyonso tout concernant likambu ya lupango ya bato oyo amengo atingami nango donc ndenge ezali bongo boye bagenda piolole kobetaka la trop te na justice ngai na flashe bino kaka nakei nanu naluka après nakoya kotalisa bino ezalaki wa bino mwana koli yalaki wa bino mwana koli l'enfant terrible national laissez-moi na koli mutu apesanga ngo ezali mon vieux Fumu Sabata Mukishi. Donc on est là, la lutte continue. Donc ezalaki wa bino ngai na bino tokutani mbala sima. Bye bye et dans le prochain numéro. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition
exclusivité. Barnabé Mwakadi, les recordmen des chiffres. Jamais la forte mobilisation des recettes et les performances de la Direction générale des impôts n'ont défrayé la chronique comme c'est le cas maintenant. Des exploits jamais réalisés sont atteints depuis la nomination du nouveau directeur général Barnabé Mwakadi Mwamba. Classé meilleur élève par l'inspection générale des finances en mobilisant 1100 milliards de francs congolais pour le mois d'avril, le directeur général Barnabé Mwakadi a sorti les grands jeux en mettant en pratique ses 27 ans de carrière au sein de la DGI. Il connaît les secrets des chiffres. En un an, plusieurs avancées sont réalisées. La traçabilité de recettes grâce à la numérisation et la digitalisation de la procédure des déclarations et paiements d'impôts, l'amélioration, les renforcements de capacités humaines et institutionnelles, la lutte contre la fraude fiscale. Le directeur général de la DGI, Barnabé Mwakadi Mwamba, veut répondre au mieux à la vision du chef de l'État Félix Tshisekedi grâce à une gestion orthodoxe. Focus, José Mpanda, blanc comme neige. Interpellé par l'Assemblée nationale, le ministre de la Recherche scientifique et innovation technologique a réussi à démontrer le réel problème de l'observatoire volcanique de Goma, mais également la nécessité pour l'exécutif et l'autorité budgétaire d'accorder à la recherche scientifique la place qu'elle mérite sur le plan budgétaire. Parité de Joseph Kasavubu à Félix Tshisekedi, les premières dames et les rôles prépondérants. Nation, Bukanga Lonzo, quelle suite après les refus de la levée d'immunité du Sénat? Enquête, l'Office congolais des contrôles se perd dans sa mission. Et Chima revient sur l'histoire des leaders africains assassinés, les forces et faiblesses de la RDC dans ses relations internationales. Culture, rituels et coutumes des Bashi. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Le 26 mai, le conteneur. Conteneur chaque mois. Donc, next ekozala le 26 mai. Olingo tinda velo. Mutuka. Lise aussi otangi. Biloko tout pour même cannabis. Benga biso. Comme ça, toya, so même biloko tout tinda na Congo. Bandeko kari yango oyo touti kozongo ezokende Kinshasa. Ozana mutuka pesa biso ezoke. Merci. Le 26 mai, mosusu ekwende. Ya 2021 otosana ngo. Donc tosala ka chaque mois. Oza besoin na carton benga biso. Biso munene yango. Moyenne yango oyo. Bobo moyenne. Yango oyo. Na carton na biso ya muke. Nous avons 3 dimensions. Onyo solingo tinda benga biso tozozwa ba vélo, tozozwa ba valise, mituka tozozwa. Donc eloko tout tozomema na Kinshasa. Merci beaucoup. Mutuka, vélo, salon, biloko andako, biloko tout tozomema. Donc vous hésitez que bobenga biso tozala na pona